Voilà, likambo ya monene boye, il faut mutu nyonso ayeba yango. Bana 26 bopusana, nayesaka bino batata na bino baba babatazar, bandoki, bato moko ba mitema mabe, bamipesa bamibenga banzambe na oyo epesamela bango te. Tellement ke likabo wana soki epesameli yo te, okozala na impudicité, bando olala bana bato, bando obima na bandimi, bando osala de n'importe quoi. Sikoyo lelo likambo ya tata na bino Dieudonné, nzambe na bino Dieudonné, banzambe bolengaka lengaka, nzambe na bino Dieudonné, kaka ndenge bokumisa ye, boadoraka ye, et puis aza marié, mais balingi vie ya makangu, vie ya basi ya libanda, bandimi na lingomba kolala. Chance kutu ezalaka lingomba te, ezalaka secte. Boza kolalaka bana ya bato, nzoka nde azalaki mpe na likangu moko libanda, abota kuna mwana amema na famille te, abomba sekele, aboya koloba, mais akenda koenregistre mwana, atangisaka mwana, donc akoma na deuxième femme. Soki wana azalaki ne cinquième femme, tokoyeba wapi. Donc mwasi moko ya sekele oyo bato bayebaka te, ayebisaka mwa deux personnes na côté ya famille ya mama na ye. Dieudonné azali grand frère ya Paul Dibuya. Dieudonné grand frère ya Paul Dibuya, batata moko ya bandoki. Ake kolinga libanda, abotisi mwana mwasi ya bato, akomi sikoyo likangu na ye ya libanda, mais aza marié, et puis baza kobenga ye nzambe, bato baza ya kofukamela ye. Akufi, mwana atikali, atiki enfant bâtard. Mwana mama amoni ke souffrance, azokoka lisusu te, asala nini? Ekoloba na internet, nazotiela bino video. Bino bato bomona video oyo te, fo botala, bomona vie ya batata 26 oyo bomoni eza ebandeli, bakobanda kobima moko moko. Bolanda na video oyo. Papa Dieudonné abalaki yo te na mariage, kasi bobandaki kovivre na ye, aloye kokóma na zemi. Aza na position te, yango wana akendeki na ngai. Nazoloba na TV, bamona nga, basunga ngai na problème ya mwana, basunga ngai, batika nga te. Mazosouffrir. Azosouffrir, alala nzala. Mais papa nazalaki alala nzala jour moko te, pauvreté na kati. Eza malamu te komonaka biloko ya boye, eza kitoko te. Batata moko irresponsable, batata moko malamu te. Oza na mwasi na ndako, balingi vie ya libanda. Tala mwasi atikali na charge lelo, ndenge aza wana, mwana na moto akosunga ye aza te, po ndenge aza wana, batata na, surtout tata na ye oyo mpena babotama libumu moko, ye wana Paul Dibuya, ye wana José Diangenda, mwana ya Paki Solokele. Bayokisa bakumba batata soni. José aboyi mwana oyo. José wana azalaka ndoki moko oyo nayebi te. José aza démon, alingi basunga mwana yango te. Boye bolobaka o biso nde toza na bolingo, bolingo nde eza epa na biso. Bino boza na bolingo, me boza korejeter bana ya bandeko na bino. Sikoyo ndeko na bino akufi, obotama nde libumu moko, mwana wana bozo kosunga ye te. Mwana na fo bozwa ye, mpo mwana wana aza mwana na bino. Ndeko akufi wana aza ndeko na bino. Bino bobi boza motu moko ti siko, soki mwana ya ndeko na bino bozwi ye te, boza motu moko ndeni? Soki mwana ndeko na bino bozozwa ye te, bokobokola te, mpo bino bolobi boza motu moko. Alors tema boza motu moko, mwana na bino bobokola, mais José azoboya. Boyoka mwana mwasi oyo ndenge azoloba. Aleki na bango, papa aleki José Kisolokele, ye apekisi basunga mwana oyo, ye apekisaki basunga Rebeka Kisolokele. Alati nkombo ya tata Kisolokele. Komona ya mboka yango wana, komona yango wana, komba Kisolokele na ekole. José moto azoboya, José moto azoboya babokola mwana wana, mwana mwasi. Bino oyebi oza motu moko. Donc c'est que mwana oyo aza mwana ya tata na bino José, donc akotika ye te. Aza motu moko nde kutu abima na internet te, mais soki mama oyo abimi na internet, c'est que bamoni ke basuki bake. Mama bato alobi nake nabengi, nasala meme bavideo, natindela bango, nakenda na bagombe, nakenda, me baboyi na bango kokipe mwana, baboyi kokipe mwana. Bomoni vi ya batata oyo, bomoni mwana oyo bomoni deya liboso, eh? Aza ye moko te, baza ebele, bakokoma kobima kaka boye. Soki ezalaka kutu avant mariage, la parfois mwasi oyo alingaki abala, mpo omona mwasi oyo asalaki na programme abala, ndeti papa Zako azalaki na mwasi na ye alingaki abala, mais bapapa balobi ke te, mwasi wana te. Bango moko papa Simon Kimbangu Kiangani ye moko aponeli ye mwasi. Ntango bango babalaka, basalaka mariage, ezalaka mpena fini la récréation. Mais lelo bizengi ya batata na bino wana baza koloba ke surtout ba Oscar, eh, tata oyo ya Oscar oyo namonaka niveau ya buzoba moko Oscar aza nango. Bango badefandaka mabe, baza kolobela mwana tata na bino atika ye wana. Ifo likambo tolobela, me bokomo defendre yango, bokomo kotisa na kuba papa Zako na kati. Oscar, nazozela bana oyo ya papa Zako oyo bazalaka libanda na basi wana botisa, bazalaka libanda, oyo bino bolobi ke baza, botanga bango, bobimisa bango ndenge baoyo babimi bango wana. Mpe moni bango mpe toza na posa na bango babima. Bobomba, bobomba bango te, bobimisa bango te. Babino oyebi ke bazali likambo ebimi ya Nzambe na bino Dieudonné. Sikoyo kombo papa Zako oye kosala nini na kati ya likambo wana? Eye kosala nini? Pourquoi kaka bozalaka likambo oyo ebimi econcerne meme pa papa Zako, me bozwaka Zako wana bolatisi ye e bozodefendre tata na bino? Non, aza mutu te, aza Nzambe. Ntango aza Nzambe, il fallait ase respecter, mais kibonzambe ya batata na bino na komprenaka yango te. Baza na niveau impudicité, banzambe moko ya impudique, bakenda kolala bandimi vi na bango yango wana. Mpe aza ye moko te, bana na bakadobima moko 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 moko, vi na bango yango wana. Bomoni mutu oyo azolata kazako ya likambo oyo aza nango te, boza na pouvoir te, boza na nguya te. Sikoyo bato ya bongo te, boforce likambo bino, likabo oyo eza mpa na bino te, ntango bozoforce yango, bokokóma na niveau impudicité ya makasi, bokokóma bandumba moko impossible. Ntango nabengaka bango babaltazar, bondimelaka nga. Bomoni baeffet, eh? Makambo eza kobima. Ngai nayebisaki bino, batato baza na bango bato te, bolanda, batikala na pouvoir te. Makambo nyonso eza na Nkamba, Nouvelle Jérusalem, pa ye moko tata kolo makambo. Me bino bozondimela bato oyo, boza kolanda bango, bana na bango bakoma kobima kaka boye, bakoma kobima kaka boye. Oyo eza ebandeli, suka film ezali makambo ya minene. Bana wana bakobima moko moko moko. Oyo eza ebandeli, deja esi ebandi. Biso tozela bana oyo bino bolobeli papa Zako aza na bango, tozela. Et puis tozela na basi wana babotana baya kodeklare ndenge bino baoyo ya batata na bino bakomi kodeklare mwasi oyo azosouffrir. E Nzambe, aboti mwana, mwana akomi otelengana, azangi moto akosunga ye. Talaki bonzambe bolata na makasi nde ezoyokisa bino soni, ndenge ezobimisa misala na bino libanda. Bino nanu te, oyo eza ebandeli. Batata ya soni, babaltazar, vi na bino kaka boye, vi ya sali te, bandoki, mitema mabe. Ta nde bakoka ata kobokola mwana te, soit disant bino nyonso boba ndenge moko, me mwana boboyi ezala na mboka nini?